grosse caisse. Mis soit docteur et soit comme malédiction té. Oye zambata mokolo. Allez rythmique. Et si on te demandait la caisse claire? Voilà. Délivite chef Sokoto ni mokati. Allez na makusa bazola mae. Bazola ma modoli ae. Makita te azogwa kae. Azogwa ka modoli nae. O anga imwana. Ule anule. Makita te azogwa kae. Azogwa ka modoli nae. Christian Kinzaki azogwa tae. Ba mama ba tata ba ndeko émission na bino bolingaka star au micro yango ebandi avec yemo ko monseigneur Dangwe Makitosh kuma donjo le grand voyant émission na bino yango yo bolingaka mingi
Donc beaucoup à côté déjà n'a parlé beaucoup à côté côté parce que information en ouéyé. Donc deux fois t'es star au micro, star nabino ya solo, star international yé on a katcha kin 24. Donc naza na plateau, botine de langa ba SMS, bo poser ba question nabino na go répondre bino. Na numéro oza affiché na bas de l'écran. Ezali 09 93 35 33 13 Makitosh yeyo hein talaka lokola tozana mois de la femme tozana na le 8 journée de la femme hein fallait ko beta masolo ko solana ba mama ko solana ba fille ko solana ba tantine ko solana ba mama leki donc talaka ka ezaba journée na bango. Il y a un monde toujours comme là. Donc moi, ils arrivent moi moko, ils arrivent dédié pour na moi si quoi. Il y a un monde qui a Makitosh, na une star au micro pour na solana bino. Donc place aux a. Comment SMS poser question na yo, oh yo lingago poser Makitosh Bill Clinton. Pour battre mingi baye bagate, Makitosh a outa wapi, Makitosh a banda wapi, pe Makitosh azanani. Mingi baye baga vrai combo na ngate. D'ailleurs, on s'est présenté, parce que mingi baye bangai kaka na kombo Bill Clinton, mais kombo nanga ezaka pena Kalonji, Kalonji ndezaka vrai kombo nanga oyo, bancetre batike langa, na botami na mama kombo ne Bilonda, papa nanga pe kombo ezaka Kalonji, donc Makitosh yeyo na plateau, donc botu na ba question nyonso o bozana ngo besoin, mais émission na biso. Derrière ne va le bagaga derrière les caméras hein bak pour la caméra nous avons 6 caméras là derrière les caméras na moni Alain Mondoulou et Jackie na moni na mixage vidéo na moni Dadi Ngampi na réalisateur na moni Eric hein Eric Nembalemba avec Yemoko dans le ballon comme on est si côté to bandana no to adhérer nano mais parcours ya Makitosh batmin ba ba parcours ya Makitosh pena bien te parce que Makitosh a outi loin Makitosh a outi pena loin na outi na orchestre du quartier orchestre local là ba mbonda dona beja hein batubo ba bi mbonda dona beja yango bande ko exister ba kota ba kimbangu ba place ba 12 balles ba ici au premier ba to ba yebi na minute ba zo comprendre que 12 balles ba place ba swabi wuntu euta swabi wuntu weletina wutu ma weletina alele vuka sadi sange mawe alema mayeno mudile batata ya mayeno yebika nzambi yebika donc na uta kuna na fief. Après wana zake tidia, après wana sikoyo, nazo mata, nazo ya malembe, nazo ya malembe, na ina ba ABC, ba ABC muzika, na yego ya na ba Staff London, ba nangiringiri ba ibi Staff London, place to uta na ba master, nanga ba jantamisine, oya BCVG, to betana ba te belé to betana ba président Zaoul Mvoama hein to betana ba te belé tellement ba ke belé mais na ko lo belaté après na iko koma na la Geneva de Kasavubu oyo adversaire et orchestre la Geneva zaki IBG de Kasavubu wana peneza ba orchestre oyo isali pena ke Makitosh avandi sa idéologie ya masolo. Il y a animation makambutu mais après wana après la Geneva après go buka ba Kasavubu nde na yoko kende siko na Bandalungwa na Bandalungwa batumi ba ebi Lifaki royaume Lifaki zaki na Bandal place wapi oyo orchestre lokola wenge musique yako découvrir Bill Clinton mais avant na koma na royaume Lifaki nazagino na vie na ngamu ko batutu ba yebie master yo o master kimikomba ale master bunda kate
ona likambo ya banzele master singila pe venanga jolino kezoa ya la givenanga bana ova na Swiss soka ye tellement ba makitoche ba ba ima solo to sa la vie ba ma solo via zokino na ba Swiss donc orchestre vena o ya suka po Bill Clinton a éclaté si bon na monde izala ki royaume lifaki mais pona kota na bino suko na muzindo ya masolo tu photo to souffler na mo moke to souffler na mo moke na nzembu moko po siko yo idéologie mais bobo sanate question na yo tuna yango po makitoche a répondre yo na ba déshydratant na yo to kende siko na premier clip comme ça to zonga na plateau. C'est bien. Hein? Ça, c'est la stroboscopie. Stroboscope. Ouais. On m'a dit que terminé. Pour ça, Kananango. On m'a dit que terminé. Pour le Belakango. Pour ça, Kanelango. On va le balader. Merco, voilà la valeur sûre.
Voilà. Voilà. Wana ezali nzeta minu. O sakana nango. Wana ezaba nouvelle ba image ya mikolo. Hein? Ba biloko esala mikolo, ba biloko nzamba keli mikolo. Stroboscopie. Wana esala magi na mikili esala mina en plein Paris, na place de la République. Place au moni basala ki o bato batonda ke belé je suis Charlie place ango yango ana waneza ba style a mikolo yo donc yango de mutu ezobi makala mingi te na album na biso o ya stroboscopie kala mingi te bozo zwango mais pour na parcours na suka ki na maison mère wana sikoyo tant na longwe na royaume li faki na yoko masiko na maison mère. Maison mère, yagi mystique, yagi vraiment mystique. Maison mère na kota ki yango nanu, na bana obeta bale na terrain ya municipal. Na monaka car moko sanu Nantes. Iya. O petit ba olukayo. Bazolukayo, na mona vie na nga wasenga kimpuni. Na vie na nga Rojani o ba Merando. Na mutu na nga Jojo Idari. Bato baby Jojo Idar les bogara ma campagne o te via zo luko nga tuli bango via ngonani o via zo luka yo via ngonani o te zamba zo luka yo ah zamba zo luka nga puto kota na car pato kenda o te ninge zawa wenge uti ko kabwana ndenge zawana wenge ninge uti ko kabwana donc balobi yo kaka nde mutu. Il faut yo kaka parce que yonde mututa la kaka wenge kabwani ba musicien tout ba keina na ngambu moko ya BCBG sikoyo to senga vie fala ki pena mutu moko pena oya ko telemisa pena animation mais tout sali ba sondage ndenge tout ba ebisi biso ke non ezana mwana moko azaka na ngiringiri yenda za grossiste. Ba benga ko Bill Clinton. Eza yote ngala bezanga ye. Pona za na kombo na Bill Clinton banda na quartier. Ba tutu ba yebinga Bill Clinton, mena beta na orchestre munene te. Me ba yebinga na kombo Bill Clinton, na tambola na drapeau États-Unis. O yonde Bill Clinton nga Bill Clinton. To mi mana pe na car wana ti na pala le roi de la forêt. To koma bo pou na kuta vie. Mukolongo na mona via beta ka servette mo bona e ba ngoti lelo. Sirvette mon boboye, il y a noir et kota vert citron. Via vanda bien mandefu. Pa, oh, pichangoye, oh, pichangoye. Pichangoye, oh, pichangoye. Ame gana nubo, na pesa eloko moko. Via zaki na kiti, a lasha kiti. A yu, ma solo e bandi. Rep aux assos si côté pour via kati rep côté boke no l'accès chambre nai ngabi vie ngana manoko beta bale na municipal mais ndenge nini côté boke l'accès chambre pour ba l'accès nga chambre donc ngane na kota ka maison mère mukolo bazo ngana municipal na zonga sou parler na bisoté mbala moko na komeko fanda epa ya le roi de la forêt na pale na ye pina na ndaku na ye ba pesinga chambre na zonga li susute po ba orchestre na uta ki e koma ki menace ba bite bil so ka zonga wa photo kanga ye donc makambo ane za la kate aza musicien na biso ya royaume li faki biso pe to luka moyen de la jungle le bi rien pe chone nga koti deja na lupango yo a ro bimali susute pe na bimali susute tina kenda ba poto na bimara susute donc ba tutang ba yeko ye banga na maison mère donc entrer nanga na maison mère ezaki ya ngwana donc tant to sali moi 2 3 répétitions na la na palais na yeba ngoto ba nova na de la paix de la paix tant to fana de la paix première répétition sikoyo na ye na la samba hein première répétition na kota na la samba na kana chapeau ba cowboy bien pour la jeune na kota na boka krimoko touche meme na maganda kabobi mama touche mwana na 6 Bill Clinton et la Musa bango
Tala, ba tolo ezali koto, na ba tolo ezali koto, pwa, e bukana, mire kweya, ba tu ba zokana la samba, via tcheka eba mba ki di, ben, filme mbala moko e bandi. Donc mes hommes ne place ba tu ba yeko ye, ba siko Bill Clinton, na monde entier ezala ki, wana, moko na buka ki ba tolo ya la samba, ba archive ezali, mbala moko pe ma solo e banda place batu bon na moni ba question ko moya na moni ba question e ko moya ba message ye e bandio ya deja fona luka moyen na répondre na ba question o e ko mi ko ya donc batu na moni ba komi sali Bill Clinton kombo ya groupe na yo e zanini ah Kombo ya kombo na ye Hortense Sido na saliwe Hortense Sido na ebi ke kombo eza ya bana basi deja na opeso deja ba bonne fête ya mois de la femme parce que journée de la femme e oza deja le 8 merci beaucoup nengo tuni question kombo ya orchestre ya Bill Clinton eza kaka Bill Clinton musique internationale. Donc sur le côté na site nanga ya www.bill.cd au moment là que Bill Clinton ezakaka combo pe ya groupe nanga donc groupe nanga ezalaka Bill Clinton International Music na si sido à comprendre na moni lisusu mutumoka a komi félicitations Bill ozanzambe ya banimateur. Mais pour nanini osala ki promo ya Fukushima te kombo na ye Gypsy Bahati mama bonne fête pe déjà à l'avance bon na répondre non na question na ye alobi nanga pour nanini osala ki promotion ya Fukushima te. Bon, promotion à Fukushima, batu mingi na sina explika bango déjà. Problème toza na ngoma kasi na musique na biso congolaise eza ya ba mécène pena baza mingi te. Bazalaka kala. Ba série ya ba Robert Londala, ba vie na biso basi ba daya déjà, hein? Que son âme repose en paix. Basi ba daya. Donc Fukushima eza ki album oyo na sala ki yango mais na sina teka ki deja album batumi ba comprendre na tene biso to nga nenge Bill Clinton na sala ka musique na ye Bill Clinton na sala musique na nga pona teka yango soki na sina teki deja album na nga e pa ya mutu eza susu yanga te na sina teki to sto signer ba contrat to sto signer ba accord nga na sina zui mbuba na nga na tie na poche. Bon, auto ya ko sala na kisasa awa ezala kaka mwa ba promotion etaki artiste o lingi album na yo mais album soko so teki yango deja se kita moto yo tekeli ye moko aye basko ko sala promotion abimisa mbongo na ye abimisa oya zana ngo pa sala promotion na eloko ne oya sombi mais malheureusement ezala na bato mususu soko sombi album na onde ngwana tanga sombi album na yo mona tanga mususu alembisi na ina promotion azoko ka suku sala vraiment promotion makasite yango mona sala la l'air moko mo mystique donc menga moko na kin na meka ko promouvoir ango même na Paris bienvenue makanga la paix a meka pe ko promouvoir yango batu ba mona ki ba clip loko la ba introduction ya Fukushima otobwaka ki ba dibundu dia Congo Macintosh ndombe ale sede kale dibu ah barese basala musala kitoko na Congo bandi makangote loboko emesana ko beta portiere pang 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 ai bile asala musala kitoko na Congo bandi makiangote omonisi koyo na uti mondial pang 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 ale moto abomba ni ale kyo mayele
alekyo mayele moto abata mi alekyo mayele nzambe uzomona bato ebele na bapale bayebi bakri oyo pe bayebi banzembu loka ba ai Brenda ai Brenda na imba na anglais hein, mama na imba na anglais na imba na ai Brenda show me your love you Brenda do really love my Brenda donc to meka ko sala pe moi promotion ah na kisasa mais na ibi ke ndenge gypsy baati ndenge yo lingelaka ndenge po lingelaki ezala pena promotion moko ya makasi makasi mais loko na sina teka ki album mutu wango akokaki ko sala pena promotion ya makasi penza te bon na moni suzu salibul ngai mart mbi a bana basika bato ba fâché oza moi de la femme beni Mart Mbie Musieta Nalobi le 8 mars toko sepela wapi biso ba fan na yo ah ok alo biso ba fan na yo le 8 toko sepela wapi donc mama naza d'abord mutu oyo alingaga ba mama Bill Clinton as artiste moko alinga ba mama nga na lingaka être être féminine donc être féminine na lingaka ngo makasi parce que bomona ke na sala exploit ya munene naza le seul artiste oya bala officiellement bato ba mona pena boye na télévision pour ka les aki pour artiste bala pena boye ezaki azo ke lango soni pe ba msu baza komona bag na ya mariage ninga la tango bo mwa so a comme place moko a bwa a bombiang menga na zaki artiste oyo na bala officiellement donc na linga ka ba mama na desevra ka ba mama te na linga ka pena ba mama parce que na ibi ke bango ba to ba bota ka biso na ko ko louper occasion ote jamais na ko louper ango donc le 8 to sepela na bino na Palme Beach. Palme Beach batu ba yebi yango eza na gare centrale et pa ya Boss Chérika Bamba. Hein? Boss Chérika Bamba eza ka na gare centrale wana soko bon voilà. Au moni place ezagi Beach Ngobila. Ikangami ka na Beach Ngobila. Donc place to recepela beneza ka na mama na podium structure ya danger ya mystique donc et vous allez pena donc danger ba mama ba fille ba tantine ba mama leki boya ko sepela na makitoche donc nga na ko louper na ko rater occasion ya mois de la femme te donc yebake le 8 mars bozana bino na bili ya mobimba bozana bili pena ya mobimba ya mobimba pena ya mobimba donc yango irataraté donc le roi yango irataraté yo mo otala na kota ki deja kutuna na kota ki na kati ya zando munene ponga na linga ba mama hmm? Na koti na kati ya zando na sombi 70 maputa eh? Pona okabela ba ibangai na baino na mwasi na ngana ndako na sombi le liputa ya, ya 8 mars na, na mama na ngai mama bokilo na ngai hmm? Bana na ngai ba mama leki na nga na somba ki 70 maputa na kati ya zando ba mama ba sepela ki mukorana ba, ba steka ki amor pona ko sepelisa ba mama na sepelisa nono ba mama vendeur après na ko sepelisa susu ba famille nanga na ba ibalinga kanga 70 maputa na mbala moko pona laksabino ki na linga ba mama yo moko landa zwa
Le 8 mars, auluka maputa ya 8 mars, eyinda ki mabe ba mama ba teka ki amor pe ba sepela ki. Donc ezap na bongo, na moni susu question mususu ye awa. Question monsieur Goya, salut Bill Clinton. Album ya tour oyo egobima kan Yannick Japan amatonge. Yannick Japan na matonge na sepeli fort. Album ya tour oyo déjà na yisaki bino le 5 mars. Le 5 mars e bani déjà côté kama en ligne. Bato ba ebi makam na zolo baba ebi. En ligne et ban déjà côté kama. Donc ce que côté na ba vivo au côté na ba Skype on reçoit déjà l'album à Bill Clinton, on reçoit déjà ba forme ya po parce que style à Mikolo et comme il te remonte quand même chamo kwa pamba ezote kama déjà nzembo moko kaka ezote kama neti ba omone ngun zeta minu ano lingo sakana nango ezote kama déjà. Générique à Kougou Pemba, ezote kama déjà. Après, à la fin, parce que nazo ke nanu, nazo ke nanu Dallas, nazo ke nanu, na mboka ya président Obama, pour na ke nou finaliser ba makamususu, parce que ba clip nanga na baki na ko sala ngo na ba mboka, na ba diversité ya ba mboka, lokwa na saki na Paris, siko nazo sala na Texas, na ko sala pe na Dubai, na ko sala pe na Chine. Chino nga na olinga na kendeza ba Chine pena ba mboko pena to banomo na ba Jackie Chan na ba Billy Chan ya kala na okine na ba mboka wana na bimisa clip moko ya mystique po na utaki pena Goma na saki pe sou clip moko omenya mboka ba omona ngo parce que style a Bill Clinton eza na la kisaka identité ya mboka pe culture ya mboka ya ngomuninga na kendaki na Paris na bi ici c'est Paris. Si on a dit na Dallas, na mboka ya président Obama, pona la ksabango, Texas est zarandenge nini. Texas, oboyo kakapena Texas. Na zo kende kalamingite. Kalamingite Bill Clinton, na zo bima na Texas, na zo bima na TV, mbalamongo bo moninga mbalamongo na Texas. Na zo loba trote, men na zo bima na Texas. Mikolo yo kak. Donc, na zo keno finalize kuna, comme ça, tant on a go finalize, nde wana bozui cede na bino na maboko. Mais banzembo moko mibale komi déjà voté kama en ligne mais beaucoup ma bobo sanate numéro ba SMS ezali 09 93 35 33 13 bon na moni lisusu question moko eye awa batuninga balobi Bill bonsoir Bill. Pona nini opesi mwana ya Fabregas Brassard olongoli yango epai ya Bercy eza Flavien na Ngiringiri. Merci Flavien na Ngiringiri, merci beaucoup. Na question oyo na ko répondre yo boye que Brassard eza eloko basakana na ngote parce que na monda ndule toyibi bato balata ba Brassard même grand prêtre Michael Jackson abanda olata Brassard so otali na ba clip na sala ba scream ta ga balobi non petit folongo laboro awa biloko ikota raté bon na mona kyango iza normal orchestre izalaka na ba mécanisme nango izaka na ba tactique nango peut-être ba santaki loko moko na kati ya boro wana
yango ba baboya ki petit nangai Bercy azala nango peut-être ngai créer zizani parce que naibi ke na maison mère bananga na longwa et sikala susu li solo ya des animateurs tenait toujours kala Seleo Kotoyo Bill Clinton Kotoyo ba comment système peut-être 6 ou 7 animateurs à mon abaza ebele mais siko soyi mutu mo azana brassard et go pe sa polémique et go pe sa nini bon naibi tenenge ba saila ki système na bango mais faut que ibaka ki brassard ba grand prêtre balatan ba grand prêtre ba grand prêtre balata ka brassard ba Michael Jackson so za na banda Michael Jackson chao mona Michael Jackson so lati veste a pembe a tie brassard a bleu so lati a mwindu a tie brassard a pembe même so tali vie na ngai hein vie na nga de la forêt même na bloc cadena talai na loboko mona ka na brassard. Donc, la monique va se faire une angote, mais tant que compétition est à Maga, faut capitaine Nazal. Nazan Zambé. Awatem, tu vas voter, tu vas voter, tu vas voter, tu maman Mikolo, ba maman Loko, ba maman Patience Dabani. Maman Patience Dabani, tu as dit que Bill, tu es le dieu de l'animation. Il y a une monique. Petit nanga wana ya Yamado azaki tellement poli envers nanga nazaki dans studio abisinga TV nalandaka yo boye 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 abiloko tout salaka na sepila nanga vie couronenga yi so couronenga e opesa nga valeur na kati ya mboko bon na tali pe gauche na tali na droite na moni pe mutaola ta sou brassara nga zate ay bo petit yaka tellement pe Fabregas Azara très poli. Parce que na kouten déjà na Fabregas plus de 3 fois nanzela. Po ba msou bazara soki a zui succès et mati eti na motu. Ayi barate nani abimi liboso, nani abimakala. Ayi barate mais Fabregas très poli. Natal na bi ah. Fabregas a tout sara na epinga yi. Na mona kana master na nga Seleo bazara bien. Soko legi na TV a kumi sara Seleo a sola ka bien pour na ye. En habité petit yaga na opeso ba conseil na opeso ba conseil na opeso ba directif ndenge nini ko tambola ndenge nini ke ndengo bwa ki ya mado ezate ke osuka ka na kri wana lobby pe obimisa so loko mususu asika po bato ba hein bandi mayo kuzana ba idea ko finga te kuzana idea ko mankete ba ene na yo lokola ba jantamisine lokola ba ba vina biso ba dudu ya bazaiko batuko ba papi kokaine batu tu oyo kuti ata ba animateur ba Felix waze kwa ba eclipse oyo kuti ata ba animateur ya ba oyo kuti kaka na orchestre oba bimali boso na yo ata ba mapipo banani okuti bango petits ala respect na bango ndima bango na television Omona ndenge nini kozala petit wana atosa meli Natal nabite petit lataboro petit ango pe na moni banda latiango azo tosa mela azo finga mutu te na television na moni gezo kende bien mais rien de polémique ezake soki brassard petit nanga bercia banego latango kaka na ingana pesa ngo nanite mais lokwa petit wana longola ki yango yango nabite brassard bakitsango na mabelete jamais match moko betama to mona jamais Barcelone ezo betama au capitaine azate ezala raté faut capitaine azala soki Messi ala tiangote Xavi ala tango soki Xavi ala tiangote Iniesta ala tango abaité petit oza Iniesta latang yango moni petit azo tout samela donc question na yo na se comprendre polémique ezala susté Brassard wana ila tama susté yango na pesi yango na Iniesta Namoni sous question mususu et awa. Bonsoir Bill. Na génération na bino ya maison mère. Nde ozo abatu mususu ba. Nde ozo akomi mystique hein. Na génération na bino ya maison mère. Nde ozo évoluer bien.
question à comprendre on peut bien dire. Ah, moi je suis là. Na génération na bino, na ninde azo évolué bien. Ah ah ah, t'es question elegi makasi. Question oyo elegi makasi. Comment est Gilles Kiwana? Bonsoir Gilles Kiwana. Question na yo elegi makasi. Pour nous, bah mutazo évolué bien, ils ont raté. Ils ont bino ba fanatique. Ils ont bino ba meloman, ils ont bino ba ga. Nani azo évolué bien, nani azo kende bien. Penani azo kende na systématique. Ils ont raté. Pour nous, on a lobby et le baté à côté lié pour la moutonaye. Ote à côté peut-être ferré pour ferré. Aza moutonaye, bazagine na les marquis. Ou bien à côté li fali. Pour Fali, na Bill Clinton ba na ba tanga na école moko. Donc na kolobate eza binonde ba tu boko boko jige boko lobake voilà o azo évoluer mystique o azo évoluer na ndenge ya nani Gilles Kiwana na sis o comprendre réponse wana. Bonsoir Bill. Oza membre ya Sokoda. Idol na yo n'animation ezalaka nani? Thomas Thomas ou bien Thomas? Thomas Mwanza na Massina. Bana Massina. Wana secteur zone rouge na Sepeli. Po bana Massina bayoka. Po bana Massina bayoka. Donc alobi Bill ozaka membre ya Sokoda pe idole na yo na animation ezalaka nani? Merci beaucoup Thomas Mwanza. Thomas Mwanza, d'abord, il faut dire la vérité. Il faut dire la vérité parce que Sokoda, na yebisa ki yo Sokoda za kana na mbilinga mbilinga. Za na mbilinga mbilinga makasi. Nan masolo e fandi pe na bien te nenge to mona ba sasem, nenge to mona ba ba na Belgique quoi. Nenge to mona na ba France. Nan e fandi pe na bien te. Pourquoi pas nous allons membre te? Nous allons membre ya Sokoda tant ma solo et go fan da penda bien. Parce que na landa ki vieux verkis a ibisa kibiso na écran nga na landa ki en direct na Palestine avec bazo luka ba améliorer que Sokoda e fan da pena. Mais Sokoda actuellement na nous e fan di pena bien te. Et bien, je suis dans la côte de la systématique. Je suis dans la côte de la Mobimba. Mais je suis dans la côte de l'initiative, je suis bien pour les artistes, je suis bien pour les droits, pour les droits, pour les droits, pour les droits, pour les droits. Mais je suis dans la côte de la membre parce que si on affiche face à la Sokoda, on a comme la Bill, on a dit que c'est la bonne Sokoda. Waneza malamu te, mena olinga efanda pena po biso peto beneficie, parce que nga pena na ba evre belé, na beta ba evre e belé na mboko batu ba yebi, il faut na liaka na ba evre nanga. O nazo lia nanu, nazo lia na motoki nanga, na ndenge nanga. Na ndenge ka ya systématique, mais siko pena siko su ba ibalande la pena bien, hein? Talaka ba diske na beta. Ko banda banana ba intervention rapide, ba solo la bien ba kibuisa pimpa ba la kelele ba Teresa Mine oko kota ba publicité na sali combien de publicité na mboko yo na sali publicité nini te na mboko yo ngam tu na pesi en plair na publicité po ba to ba komisa na publicité comme le quoi valeur mais faut na lia kambongo na ngana kati ya Sokoda mais na ko adere Sokoda tango Sokoda yo koma vraiment. Et comme il y a un bassassem, quoi.
ba mikolo nanga ba ene nanga bazana ba palé ou ba beta musique liboso nanga ba yebi o ni na oloba ça c'est mes appena structure moko efanda donc na okota sokoda wana kala mingi te tango masolo tu e kofanda pena bien. Mais deuxième question nous ala ki idole hein abaki nanga nani idole nous aka nani na animation. Bon Bill Clinton nazara na idole penate nazara na idole te Bill Clinton est un mélange. Bill Clinton est un mélange. Il y a un grand animateur au babima na Congo awa au bana mususu ba yebité ba vie mo lokola ba dit tout à la vie mo ba nako filé mbati tina motolu avant d'obéir à qui chaka chaka. Eh mon maman, béa, yo yo. Aïe, ça va nous boire à gazole là. Ah mon ya de fa, yo yo. Donc, viens, on a mandé au boire à canon niveau moi au Saganate. Après, wana. Viens, on a nani. Viens, on a. Nono, empereur. Mama Jule, Sokyo landi, papa bilanda landa, bako bala yote, bokule mawae, akomi mogla. Donc, baza e belé, ba vie, donc Bill Clinton est ensemble. Après, na banago yoga susu mingi vie nanga djuna mumbafu. Hein? Est-ce que yo yebi kobina bidenda? Ne soyez pas pressé. Gardez votre souffle. Et mon sambwe. Aba kidingunzi. Kincha samoto. Napoto malili. Kuna na Afrika moto, ale moto, ale moto. Moto, moto epela. Donc Bill Clinton eza ensemble ba vie wana. Na yoka bango ba vie doudou. Na yoka bango tout. Nde siko na tali na bi na osa ande ni vie o azo bwaka boye o azo bwaka boye o azo yemba o azo lela o azo sala boye nga siko na kubima ndenge nini nga siko na yiko sala na yiko bima na sistema rock na kati animation na yiko bima na rock na kati animation donc na yiko bima ndenge Michael Jackson na bima na ba na ba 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 biloko lokola ba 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 Billy Jens hein Billy donc na yebo masko na rock donc na juba ngotu na sangisi na koti si penga mutu na koti sa pena ke animateur fo abina ga danger azo bua ka men akoti kala ka ekeko boyete po animateur kala zaka tele bana tele mayene kaka a terminé gaga on ing sa mutu mais ce Bill Clinton tanga une animation aki pena na longwe na micro nanga na kimi na micro c'est Léo mo a comprendre na zoom micro c'est Léo na mekiango test 1 test 2 na bua ki na micro c'est Léo na ko longwe na micro c'est Léo na ye na kati de la forêt bua ki na micro talango na ba Zenith talango na ba Bercy de la fora bwa kelinga donc na changé système animation pe na ya na système ya animation ya ba coiffe ya kala ya ba pink teninga da kala salomo ba kata mutu moko pink bo te nga na ya na système ya yango na yemba soki okangi suki ko kanisa bile te yo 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 aba kwenda ba peti ba sanganina bulo yo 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 tika bile abini samboko yo donc na ya na système ki animateur faut la pena bogar pe ou bando tressé au monde na tressaka ou bando tressé souki ou tressé souki qui toko ba mon na ki non animateur ou mystique ya na face net anzele donc na ya na biloko moi moi ba biloko moi mingi donc ba question eleki belé na ndimité na ndimité na ndimité pena po e komi toko mo chité toko mo chité
tokomoshite Shadrack Kampi, Bill Clinton, miziki ya Congo ezokufa nini nde okoki ko sala na répondre ata ye po tozoshite abina nga miziki ya Congo ekomi ko kufa Bill Clinton nini okoki ko sala bon elonga na koko sala na miziki ya Congo po miziki na biso ekufa te ezaka koyokana bolingo parce que musique est beta manango bien musique est beta manango bien mais eloko ezo boma biso na musique eza to lingani te o soka leki na TV alingo loba malamu ya muninga te muninga pe soka leki alingo loba malamu ya muninga te et pourtant muto asali bien o ya beti bien fo leka na TV o loba ke ya beti bien tango to bando lingana bongo to sangana to sala ba featuring entre nous au moment que tu okoma bomoko pour pas baga l'union fait la force mutu moko te mutu okoma sa musique na biso danger jamais biso nyo so tant koto ba yo ki fali koto ba yo ki montana koto ba yo ki kabosé koto ba yo ki papa wemba koto ba yo ki papa chéri koto ba yo ki vient nga wera koto ba yo ki blesse boula bozo sangana bozo kende koto vient nga quadra koraman bozo sangana bozo kende yango ne musique na biso kende mais biso musique na biso eloko zo bomango kaka ezaka ke oyo alingi oyo te oyo zo kansa lokola ya kozwa succès na ye ya zo kansa lokola yende muto aleki ye yango nde mte epe sa fo na musique na biso donc conseil a makasi oyo ngana koko sala ezaka parce que Bill Clinton asolana na musicien nyoso bien to romonana to solo là parce que tant za muke webika oza kin 24 hein eza kin 24 bana kin boyebi nagoya sur demande na bino na tiki ba question belé na tika li sur na 15 questions mais tant za muke mais na robo sanate ko saluer ba tunanga tout parce que tozo chité to komi na suka na ko saluer ba tunanga nyo so ba soutenir na ngai o ba simbi biso na motema parce que to okuta dans les 8 na Palm Beach et pas à Cherika Bamba l'homme au cigare donc tout écoute na pas à Cherika Bamba Papi Mandrandel Christian Kabemba ya Edi Kilombo Deo Kasongo Divo Gigi Bele hein tout écoute na biso nyonso les sénateurs Aimé Salumu Olivier Mukoko fait classe hein maître Kiam l'imbattable webinenge Jezalaka le vieux Jano Binanou, Koko Di Koko, Bob Kakasa, Bobo Sabena, le vieux Cardozo Mambawan Kena, Osier Blé, Yaza Papa, Yaya Gateme, Yago Sombe, la Biswata, sans billets, Nanenga Moussika, Talarak, Yawili Moucheni, Baraja Inga, deux fois te, Digengenza, Casino, Yoebikaga, Nakatipe Kota Braza, hein? Président Rémi Ayayos, Diko Elonda, bienvenue Mako Sophie, Lévi Anvouli, Pasteur Alexis Chibang, Maître Chic Rose, hein? Maître Okocha, Batutu, ba Master Nangatoa Kisasa, ba Joli Malanda, ba Izebola, ba Lino Le Bogar, Wana Biro, ba Fila Kitamberto, Jimmy Sita, donc Batutu, Boye Bake, moi de la femme, moi de la surtout ba maman moi de la femme ezapo na bino ba tout Nixon boutique na bosanité Elvis Monzale pembe na pembe chafouin na somba pa na bino donc to ya to kutana le 8 mars na sepeli tro na lingi bino tro à la prochaine.
Chantal Nixon Boutique. Tata Babungu Tunendo, Kemo Abemba Kalunga, Fouva Motiki Kanga Matando, Ebe Mbanyoka, Yabile Kuta Silaka Somote.